Ndeko na biso balandi ya Congo Live Television tolobi matondo mingi na baenyo so bazolanda Congo Live Television ya baenyo so bazolandela makambo ya bitumba da l'est de la République lelo tuzala ndeko na biso héritier bayeyo bandima ko résister contre agression rwandaise bayeyo bafanda kanakati ya mboka Sake bayeyo balobi lelo eke munguna kokotaka jamais dans la cité de Sake. Ndeko héritier, bonjour et bienvenue lelo iso. Matondo mingi bandeko na biso balandi na biso bisika nyonso bozali bandeko congolais depuis et demere ba nyonso bafanda kana France, Allemagne, Suisse, Belgique, Russie na kobosa na Chine te bisika nyonso ba congolais ba diaspora ba o bandima ba o nzambe apesa ngolu ya kozala ba congolais disa. Na pesi mbote na 26 province mobimba ya mboka na biso Congo bandeko nyonso bazaka na province ya Nord Kivu bandeko bazana Nyabiondo Masisi centre bao bazakuna na fofo na mwima bao nyonso bazana Bweremana Minova Kichanga tokobosa na binote bao nyonso bafandi kuna na Kalembe esika nyonso bandeko na biso ya Sake mwana na bino apesi bino mote ba congolais nyons de paix et de main tel que la personne qui est devant vous. Alors le lot zo lo bela moi situation oyo zo le ka dans les hauteurs dans les montagnes na bangomba ba colline oyo ya cité ya Sake yo kamiki ba affrontement ezali depuis 1h30 likolo ya bangomba ya Sake oyo ba rebelle G23 ba yelelo kolinga bazwa cité oyo ya Sake yo lokola mutu ozo fanda na Sake awa yebisa biso nini réellement ezo le kaboni ezalaki boni ezo continue nini esengeli to yeba na ngonga oyo bandeko na biso sango tokope sabino pona bitumba o monguna zo sala pona mboka ya Sake ezale lo tende monguna ao sala makasi na e po azwa mboka ya Sake me alonga kate abandaki bitumba lelo na iner me akuti mapinga na biso ba komando ibu na biso na kosala na bango na makasi na bango po abandaki bitumba na kote ya Lutobogo apelisi moto kote kuna Kimoka apelisi moto kote kuna Mwambaliro apelisi moto me na ndege biso toyebisaka bino Sake ekokwea te neti ruba ekweyaki neti bisika mosusu kuna ezo kwea bana bandeko ba kongole neti bino ba oyo bandima kokufa pona mabele na bango ba oyo bandima kokufa pona mabele ya bakoko na bango na er oyo ndenge bazo sala ndenge bazo bunda mapinga ma ekolo FARDC bandeko na biso bazalendo ba vrai bazalendo bo mikolo oyo toko oublie te koloba ke ba vrai bazalene po ba faux bazalene bango ne bazo kweisa rubaya ba faux bazalene no nde ba kweisa ki karuba bango ne ba kweisa ki shasha bango ne ba kweisa ki numba mure mure ngingwe ba faux bazalene wana nde tango monguna zoya na mbongo muke ao pesa bango mbongo muke wana na tango apesi bango mbongo muke wana yango ne bazoti kamboka me monguna za makasi te ayebi kosala te monguna ayebi kobunda te me makasi na ye po kati na bazalenu bafo bazalenu bazali kati na mapinga na biso bao bayebi mosala na bango te bafo genero baza kati na armée ba vrai ba vrai généraux bazali mais ba faux généraux bango pe bazali po tango za général yomoko katakindai likolo nase ya drapeau olobike okokufela mboka mais ba opesa yo mbongo mwa muke mbongo ya pamba muke ya mbongo ondima bandeko na yo babwakela bango ba bombe esika bakimelaki ondima mabele ya koko na yo ya bakoko na yo opesa bango monguna monguna kene na yango me ba vrai bazalen kote ya Sake kuna kote ya Kimoka kote ya Rutobogo kote ya Mwambaliro kote ya Ngumba
kuna ba vrai bazale nu bandimi kokufa pe monguna ayeba pe moko ayebike sake ekokweaka jamais po biso nenge to tambola kana sake biso nenge to kendaka kuna na baline de fro komona bande kona biso bao bazobunda pona mboka vraiment baza makasi far de seza makasi eza kaka ndenge mikolozo kende ba faux généraux wana ba faux colonel wana ba faux bazalen wana o ba oteka mboka etikali mikolo akotanga bango bakozala ngambo na bango eza M23 biso pe ba vrai congolais tokozala na ngambo na biso pene pene kana gouvernement na biso tokomona soki suka kozala nini soki M23 ekolonga to biso nde tokolonga me bayeba ke baza makasi te ya kolonga biso to mona na sango mingi mingi bato bazolo ba Corneille Nanga babandi kobosa na Kagame me ngana yebisaka bato na botami na bitumba na kwe na koli na bitumba bato babosa na Kagame te po Corneille Nanga asi a misali neti ende mokonzi ya M23 yo Corneille Nanga otinda mina Kagame, Kagame, te, Corneille Nanga aza mokonzi te, wana eza stratégie, ya ba occidentaux, balingi basala stratégie, biso ba congolais, to kanisa ke to bunda na ba congolais, to si to ebi stratégie, ya ba occidentaux, Macron aza politicien moko amabe, Joe Biden, politicien moko amabe, Kagame, politicien moko amabe, Totia Yoweri Museveni ba politicien moko ba sala ka stratégie lelo bazui Corneille Nanga bazui Bertrand Bisimwa bazui pe ba Willy Ngoma ba sali stratégie to banda ko bosa na Kerwana nezo sala bitumba na biso to kanisa ke to sala bitumba biso ba congolais na ba congolais biso bana sake biso ba congolais de père et de mère to lobi ke bitumba o Corneille Nanga Oza makasi te, Kagame nenga zotinda yo, osala bitumba. Ozu wabato na makasi. Tomoni osali mo strategi na media, ozui, bana ya rubaya. Wana tukokomela. Ah. Tukokomela wana meza. Ngaza kana makasi, Saba, tika na ibisa bango ndeko nanga journaliste. Tukokomela, nipo wana tukokomela ngo. Oye nalingina yeba mwa muke, kososo la likolo ya nani ya... ya bitumba oyo yokamaki dans les hôtels ya bitonga oyo leloto yokike mboka wana ezalaki na kati ya maboko ya banguna melelo eleki na kati ya maboko ya bazalendo voilà eza na biloko moko bazalendo bazwi na kati ya maboko ya M23 bandeko moko balobino ba M23 batikaki mboka wana basede yango bamusu balobi eza po ke bazalendo babetaki réglementaire banani ba rebelle du M23 yo za moko ya bayeyo bazofandra bangambo kuna ezalaki nini réellement Ndeko nanga journaliste na ngambo ya bitonga moto alobalokuta te. Nini vraie version ali? Vraie version moto azwaka na moto. Soki ozui esika opelisi moto makasi. Yo kanisi okobima wana te soki moto apelisi yo moto te. Elingi koloba nini? No ba source akati Monguna akotaki na moto. Akotaki apelisaki moto makasi. Ti azwaki makasi ya kobimisa arme na biso na baneko na biso bazalendo. Yango arme na biso na koyeba kosala na bango na baneko na biso bazalendo basali strategie makasi baye kozonga na bitonga na moto moko ya makasi po bitonga wana eza pene pene monguna zalaki kokanisa ke alingi akota Minova. Yango arme na kosala na bango na makasi na bango babomi banguna po basala ki cercle moko ya makasi monguna tali moto babomi bango makasi babeti bango makasi ti babotoli bango bitonga lelo bitonga za kati na maboko na biso attends. Donc ya koyeba eza eke ba rebelle du M23 bazwaki bitonga dans les seuls objectifs ya kwasiéger Goma au travers ya Minova na Bweremana parce que wana nde biloko baliaka Goma ezalaka toyebi ndeko nanga journaliste Monguna alingi azwa Minova bazalaka na objectif moko
Oyebi ndenge bazo iba minere kuna na Rubaya. Bango balingi basi bazwa ta Minova soki bakobanda ko traverser kati na mai bakene na minere na Rwanda. Si Rwanda za nzala ya minere. Kagame aza na nzala ya minere. Lelo atokende ata physiquement. Lelo soki otali Kagame. Ya lelo na Kagame oya 2018. Lelo Kagame au simba kamutu. Au simba kamutu mbala moko bunge na muruka kukichwa. Lelo Kagame alingia kufa zana ba nyongo ya bato ebele. Lelo Kagame azo luka ndenge nini akoiba minere. Tala lelo avec les traîtres monguna zwaki makasi ya kozua Rubaya. Me totike liye Rubaya te. Alinga te. Toyebi ndenge bazo iba minere na biso. Pe, minere wana bazo iba yango. Bazo kene nango wapi. Nde omona ki Europe. Bayaki komona Kagame. Balobi tozwa akor miniere nayo. Siko bakena kotala Kagame bazwi basali akor miniere. Kagame minere na e, eza na ngomba nini? Eza na mabele nini? So kite, kosunga Kagame, depuis tobota mina bitumba, bazalaki kosunga e, baya kobuma biso ba Kongole, biso tokoli na grâce. C'est par la grâce que nous sommes grandis. Bango tiba oko bakaka kosunga Kagame, aya kobuma biso ba Kongole, po bazwa ba minere na biso, bakene nango Rwanda, Rwanda mbala moko emati avyo ekei France, ekei Belgique na Belgique o ba hypocrite bangone bato bakoki kolobela biso na hypocrisie na bango na ba Canada kuna ba Allemand minere wana bazokende nango wa Rubaya parce que on insiste mingi na vola minere en RDC. Voilà. Il y a même pas des élus ici Corneille Nanga fait savoir que a interdit batunae ni ba politiciens ni ba militaires pour ça la exploitation ni commercialisation ya minere. Wana nanga lingia moni sali. Omoni nanga soki lelo nanga mikuti kati na zamba eza po azalaki na ba carrière minier o ezalaki approprié na kombo nae. Biso to solola kamakambo o biso to yebi. Toza actualisé. Nanga tango ba pekisi ye ko exploiter minere wana. Babotolie ba carrière minière wana lelo nanga na kizoba nae amikuti kati na zamba lelo nanga abandi koloba oye koyoka ke nanga zalaki na mushaki apesi discours lelo nanga tozoyoka capital nae eza Ruchuru eza kiwanja siko soki asali stratégie ya koloba ke apekisi bato ko exploiter minere nduki oyo M23 azo sala nango esalemi na nini eza ba minere nde sala ka minduki oyo yango nde nanga atika komantir atika lokuta na ye. Toye binanga yo na bato batinda kayo bao bakagame wana ndenge batinda kio sala mwae sala makasi na yo nyonso bozua bisika ba minere ezali yango nde bozo kata nzela ya kokende kuna na nungi. Bozu waka carrière minière ya kuna na nundi. Ya mibale, bayebi saka bino, bozu wa makasi nyonso, bozu wa goma, nasake, po banda ko traverse na ba minere na bino, ekende Rwanda. Po Rwanda nde etindi bino, boya ko iba minere. Mebiso tolobi na bino, nzambe, na kosala ya mokonzi ya mboka, ndenge toza na ye espoir. Sake
na goma ekokwe yaka te na bisika bozali tango kato kozala elongo na sadek boko tala moto nengo ekopela na desmene boko zanga esika nini boko kimela yo nanga Bertrand Bisimwa Willy Ngoma na ba oyo ba o adere na mouvement ya M23 boko zanga esika boko kimela toye bibino boko zanga esika boko kimela olobela oyo olobi deja enrôlement au sein ya rébellion du M23 yokamikena ke eza na ba congolais o baza na posa ko adere na M23 esa ka stratégie moko nenge basala ki na kiwanja baye ba mobiliser bino baye bisibino bolinga bolinga te bokokota kati na M23 wana bako kamerete tango yango basi baye bisibino na kobanga o bato baza ko bazo banga bango kuna na makasi o baye bisi bango bako adere moto akoboya za te po azo banga liwa moto na moto aboya kaliwa po bango ne ba konza bango kuna yango tango basi ba pesi message basi ba yoki bandimi balinga balinga te basi bandimi tango ba kobanda ko mataba kati na mituka nde omoni stiko ba filme po basi ba pesi bango nenge ba kokota ba manifeste esengo bayemba basepela po soki basepeli te na kobanga kokufa okoya kotalisa kamino ya sambla po ozobanga kokufa atanga soki naza esika esika banyama wana bazali soki bapesi mibeko okanisi na koboya na kondima kaka moto aza likolo na yo yende apesaka yo mibeko nayebisa yo solo bato kuna na rubaya baadere te me baimpose bango koadere na kati ya M23 yango nde solo bandeko bino boadere kuna na imposition bosala na kanisa bino bosala neti 800 jeunes o ezalaki na Rutshuru bao bakima bakendaki tina Beni balobaki ke olie to adere na M23 neti omote okende koadere kati na arme na biso tosalela mboka na biso bino mpe boluka strategie ya komona ndenge nini bokokima banyama wana boya koadere kati na arme na bino olie bokota na M23 po kuna bokota kaka kati na liwa po kuna bomo eza te il n'y a pas la vie dans la forêt il n'y a pas la vie kati ya M23 yango ne bandeko na biso toyebisa bino ke moto akokota na M23 na volonté na ye te mingi mingi soki aza vrai congolais baza obligé po moto akonza bango nde apesi mibeko tozwa ka exemple mokonzi ya province ya wapekisi bamotare kotambola na 18 omona bamotare baotambola si baotambola te po mokonzi asi alobi esika kuna esi esimba po eza mokonzi nde alobaki na evaluation wana ya kopekisa bamotare kotambola 18 tomoni eboti mbuma eboti mbuma na oyo akopekisa bazalendu batelema batambolaka na manu kati na mboka lelo eboti mbuma bastratégie baofficier baautorité bazozwa mpona kosécurize population eza bastratégie ya bien me stratégie M23 azozwa mpona koyebisa bato baadere kati na mouvement na bango na makasi eza ya bien te nyonso wana eza crime contre l'humanité makambo M23 azosala aosala crime contre l'humanité lobi tolobi kuna Corneille Nanga okokotaka boloko mpona makambo nyonso wana ozosala
moko bazo considérer lelo lokola na kati ya ba congolais te yo personnellement yo lobini. Corneille Nanga. Lelo saka congolais ou bien bazo considérer te lokola congolais. Corneille Nanga ye moto alobi ke babwa ka bombe kati ya ba déplacer yo koloba ke moto wana za congolais. Yo neti oza wana journaliste oza congolais yo kondima moto akimi bitumba azonyo kwama kutu atabandele bazalaka na sonite atabandele bazalaka na mawate me omona mundele azobi misabi loko ya kolia kuna na Swiss kuna na Russie azoyela moto akimi bitumba amona ndenge ya kolia me lelo Corneille Nanga azoleli saba congolais azo pesa bango biloko akolia eza nini koboma bango kobeta bango babombe Corneille Nanga osa congolais te et d'ailleurs je ne peux pas dire que tu es même rwandais tu es plus que Kagame Corneille Nanga assassin Corneille Nanga tu es assassin voyou bapekisio kozwa ba minere ya mboka lelo bani koboma bana ya mboka liboma nayo. Alors, Corneille Nanga, osa mayele te, osa pe montote. On va finir par un message momoko pour la bazalène dans la militaire. Nga message na ko pesa ba vrai bazalène. Na banda na ba vrai bazalène. Les vrais bazalène. Bande kona biso. Bobeti mabolongo, bozela monguna ameka, bosili sae. Courage mingi mzee Boika. Courage mingi bandeko na biso côté ya Sake, côté ya Rutobogo, côté ya Kimoka, côté ya Mwambaliro, côté kuna ya Numba. Côté nyonso bisika bozali ba vrai bazalene. Courage mingi. Mosala pamba na mokili ezala kate. Bakoko na biso bakofuta kabino. Merci de connaître. Mapinga makasi. Tope si bino mbote. Courage mingi nzambe abate la bino kaka kati na bachan de bataille bisika bozali. Merci toko silisa na numéro na yo. Biso toza na plus 243 97 86 67 281. Baye nyoso balanda ki biso na mokolo mwa lelo tolobi matondo mingi na ba congolais diaspora baye yo bazolanda émission oyo depuis la ville de Goma. Tolobi matondo mingi na ba congolais nyoso oyo bazotia mutema na bango na kati ya mboka na biso pour que bitem bitumba yango esila matondo mingi ndeko na biso héritier pe na